Bonjour, bonjour à tout le monde. Dis-moi toujours, les tontons de tout le monde. Je vais juste répondre à la sœur Tina Ipupa, la dame qui n'a vraiment pas fait l'honneur de sa famille. Dans la famille de Fally Ipupa, c'est comme si il n'y avait que Tina Ipupa. Malheureusement que Tina Ipupa aussi, elle n'est pas si intelligente pour donner l'image, pour présenter, soit préserver l'image de la famille Ipupa. Toi qui dis que, je vais retourner un peu au début là, toi qui disais que Basamba Kanamuti Yambongo, je me demande surtout. C'est quelle sorte de mbongo que toi tu parles? Tu parles de quelle sorte d'argent, puisque la vie que tu mènes en Belgique, en Europe ici, ça ne convient pas à la personne qui pourra dire qu'on est Samba pas avec Mutiambongo. La voiture de Mutiambongo, la vie de Mutiambongo, et la vie que tu affiches sur les réseaux sociaux et dans la vie normale, ça ne correspond pas. Oza Mutiambongo te, Tina Ipupa, Oza Mutiambongo te, Oza ko manipuler, bah tout tellement que les Wario ne comprennent rien, ils ne veulent pas vivre la réalité. Ce qui totalise vraiment, est-ce que Tina a de l'argent? Oyako kikoya pena asala pena pagaye tapage liboso ya bato na media ke yaza na mbongo mbongo mutu ya mbongo batalaka ye na montre montre elingi koloba ta bata oyo yaza kolekisa na réseaux sociaux kofingaka niki koloba bilobela na mutu ya mbongo est-ce que eza ko correspondre bino bato bolobaka keno Boye na boye na boye. Est-ce que ça correspond? Mutu ya mbongo, est-ce que akoki kozala lokola Fally, soki to compare Fally na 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 ni par exemple na zwata Koffi Olomide. Erba za koloba mutu ya mbongo, batie batu ya mbongo penza na Congo wana. Totala kufaso Fally pou pa za ko vivre. Botie kaka fere faso za ko vivre. Est-ce que bokoloba penda Fally nde mutu ya mbongo? Soit disant mutu ya ba album ebele Fally Ipupa azoteka botali sika muto boza kofinga chaque jour faire gola azan album ete me baza ko vivre faso boza ko mona vivre na bango ba vi na bango baza ko vivre na différence ebele faire za ko tonga ba immeuble faire za ko somba mituka saba album Sika mutu oyo aza na ba album boza kobenga ye ba roi soki ya Afrique boza kobenga ye aigle azoko kate mutu oyo boza koloba mutu basambaka na mutu ya mbongo te aza mutu musicien oyo ayebani depuis longtemps mais mutu oyo akeko samba na ye akeko sukisa ye atikala jamais koyebana na ba réseaux sociaux na ba media ex-femme na ye Yango na lobaka, mwasi oyo lala ye, bolekisa tana ye, attaché avec des femmes pareilles, ba yizala kana ba force oyo, ye ekoki kokweyisa mobali na fason nyonso. Parce que ba yebi deja kote feble ya mibali, ba yebi kote nini bakoki kofina, po mobali azala déséquilibré. Tina, il faut koyeba ke, quel que soit loyenge oza kosala na ba réseaux sociaux, okotikala jamais kokoma héritière ya Fally Ipupa. Jamais. Na lobi yango jamais parce que bana ya Fally baza ba française. Bazo vivre sur le sol français. C'est impossible komona ke biloko ya Fally bakende kotiango na kombo na yo ekosimba te. Tina eloko na kosenga na yo oza na aura ya oyo oza ko
zwela na ngomu pepe na kombo ya Fali atake artiste munene ya mboka soki ozui chance oyo za na ngo lelo ya kozwa bomengo sima ya Fali zwa yango mais soki orate okozwa kango lisusu te parce que tolinga te bana oyo nanake chape ya boti bana ya Fali na bana oyo nikimenga boti ya Fali bana wana nde baza ba propriétaire ya ba bien nyoso ya Fali pupa ekozala yote soki ngande nazalaka place na yotina ifaki na banda kotale la pe avenir ya bana na ngai bana na yo oboti yango oboti bangona kombie de ba papa wana eske bazako asire avenir ya bana na yo olia kokotaka na loenge oyo etali yote atake tata mwasi ça c'est un qui est tellement lourd mais bino boza koyeba yango te comportement oyo za kosala na réseaux sociaux baya kotala pe ba ko même comportement de bana na yo oyo baza kobenga o tata mwasi boza kosala ba même comportement na réseaux sociaux sikana na kopesa muninga conseil na façon naza komona makambo za kokende je pas na zok na komi komona ke bana ya Nikki Kutu bazaka ba komi capable ya kopesa tina ipupa ba conseil parce que mwana mwasi oyo azo linga kokola te azana comportement moko bizarre makasi to mona kaka na ba jugement oyo nanu esilite nani décision ebimi nanu te akomi ko ye muta komi ko leka deja na ba réseaux sociaux abeza ko fêter victoire ya nini victoire oyo lingi ko fêter eza victoire oyo ekosala yo pasi ko mona ke ba famille komi ko bunda entre bango bana ba komi séparé me mama tata mwasi mobimba oza kosepela na ba acte ya boye ezo sala pasi vraiment komona ke batu ya boye baza ko existe na vie pe batu ya boye nde baza ko leka pena na réseaux sociaux pona ko loba ke baza ba soi-disant batata basi eza kosala pasi surtout na ba oyo pe baza ko soutenir ba acte ya boye ba oyo baza ko soutenir ba action ya boye ça ne honore aucun cas mutu ata moko te na famille ipupa sika soki batu ya nani bandeko ya Nikki pe babandi koleka kosala biloko koloba biloko ya boye ezo pesa kitoko te parce que ko etale ba secret ya famille libanda quel que soit bolamu na mabe ya mutu na niveau ya famille il faut toujours ko protéger eloko babengi makila pona nga procès ya Fali na Nikki mutu ko resire na kati ya zate bangonyo so baza ko perdre parce que bana nde baza ba ange na makambo ngonyo so nini personnalité ya Fali tolinga te e baby personnalité ya Nikki tolinga te e baby personnalité ya Tina wana si e bebaki personnalité pe ya nana kecha pe ya ngonyo so eza ko eza deja sali pourquoi Tina kaka ye mutu aza cause parce que amemaki makambo na réseaux sociaux au lieu abungata a s'évaporer na makambo yo ye mutu aza ko ya nango kaka na ba système ya base soki totali pe na musika totali pe pena to bandi ko sala sondage penza ya kilo toko ya komona ke Fali pe aza kolinga ba makambo yo esila te soki Tina vraiment aza kosala makambo aza kosala na réseaux sociaux Fali aza komona yango me aza kopekisa yete seke aza sima ya likambo oyo parce que na age ya Tina mwasi oyo azo kende na 50 totala ba comportement oyo aza kosala on dirait adolescente mutu oyo akokiko pesa penza bana conseil comportement na ye il falaki ezala comportement oyo ya nini baba kanini comportement oyo eza nini
image oyo akolakisa na bana, mais image oyo azolakisa à travers comportement na ye, exactement image moko ya mabe, comportement na ye ya mabe. Sika bana soki balandi comportement ya boye, famille ezokende déjà na libulu. C'est mieux que bana oyo balanda ka exemple ata ya Nikimenga, parce que za mwasi oyo akolisi aboti bango, akolisi bango, atangisi bango, bazombo na ndenge aza kobunda pona ko protéger, pona kozala toujours wana atake protectrice na bango. Metina epu parce que azola kisa bango nini na comportement wana. Ezala ba Marcosis, erba za komona tine pou pa za koleka na réseaux sociaux ko bina bina neti mwana muke. Je ne passe pas que eza ko honoré pena famille oyo za ko bimisa penda star munene na Congo. Eza ko honoré ata mukete. Ponanga, en tout cas falaki ba revoir makambo oyo parce que eza konore lisusu famille ya falite, eza konore ata mutu moko te makambu oyo ebebi si penza kombo ya bana, valeri ya bana, image ya bana na niveau ya public. Eza la public ya ba français, public ya ba congolais, esika nyonso bazo leka, batu bakomi mingi ko denigre kutu bana soki babandi kotala bango boyoki bayoki ba histoire ya ba famille, bana bakomi sika mal à l'aise partout. Mwana pe azam deja mutu ya ba YouTube, likambu muke azo sala eza ko affecter makambu nyonso. Omoni batu ba congolais pe bakomi kozwa système, bakomi kokende kotala ye na ba réseaux sociaux na ye, bien que eza kotala makambo ya ba kongolete, baza kobenda ngoka kana niveau ya kongole kotia mwana wana mala alaise. Toza la pena bomoto toy baki bana wana to pesa bango chance, baza la na makambo baza kosala ba vivre vina bango bien, atake bana ya poto botika ba polemiki ya bana na kacha makambo oyo. Soki omonike okosala polemiki pona ko blesser bana e komemela yo ba malédiction, soki papa azana likambu, bo pesa papa foti na ye anini a souffrir na ba comportement na ye. Soki eza mama bo memangwe pa mama, me bo makambo ya bana botika yango parce que ekoya komemela bino ba malédiction na kacha na makambo nyonso yo memela bino ba malédiction. Ngana lobaka na ngai en tout cas avec sincérité, avec maboko na motema, na lozolo ba makambo nazane ti ba deni le cité, nazane ti ba tumisusu baza koleka kaka pona kolikisa polemiki. Nga na zamu to na zako ya konini ko kitisa ba tasyon ya batu. Na moni penda ba grupe nyoso ba kitisi penda ba arme, etika lika ka batumi bale ya falio ya bana basi mi bale o baza kaka kukontinye kufinga niki. Na zo koprani na nga iza pona bezi mbongo pe iza ya kolu makambo batu bele bazo vivre sima ya babezi ya internet. Me na kosenga badoze paske babezi wana ezo mema makambo na dimasyo ya mabe. Ezo mema bazo na dimasyo ya mabe. Alors nga yi ba manifestasyo abo ifona tala ango na kotika bena kosuke la awa. Ifona tala oiza makambo ba première nation baza na en tout cas to solo la sima fona la na makambo yo a plus.